Bambuta yeba yaya yenge kieno. Mono yaya lelo ngudiame vuilu muluvula lwa sundi kiangala kasi same vuilu muluvula la nanga. Idina mono imwe sundi kiangala nanga. Ya solo penza bambuta yeba yaya lelo nakanisi mpenza mpe koya kosala video oyo en direct mpo na ntina kaka kolendisa bandeko mpo na journée oyo ya le 7 août 2017. Ezali mokolo moko ya monene na mokili ya molimo mpe na kati ya mabele na biso ya Congo mpe na mokili mobimba. Ya solo natelemi lelo kosala video oyo mpo na kobelela bakongole nyonso. Nazobela makesa te parce que bamakesa biso toza na kati ya likambo oyo. Butu moi tozobeta bambila, butu moi tozo se préparer mpo na journée oyo. Tozoyemba banzembo mpo na kosenga kaka mabe na biso. Butu moi bundu ya Congo asengaka mabele na biso oyo bakoko na biso batikela biso, kasi ngai azobela bakongole oyo baza nanu na bobungi, bakongole oyo bazolanda nanu kolia mbongo ya Hippolyte Kanambe, bakongole oyo bazolanda ba pasteur escroc, ba pasteur oyo baye na commerce, nazobela bango ba pasteur oyo bazokende kosimba bakisi na Nigeria, kopupula ba mishwa, kokweyisa bango, kopromettre bango kozela lobiko ezowuta na ngambo ya Israël. Non, lobiko na biso ezali kaka na mabele na Congo, parce que tata Nzambe ntango ye akelaki mokili, akelaki biso bato, apesaki pepe na peple na mabele na ye na monoko na ye. Mpe ntango nyonso tata Nzambe amonaka pepe moko azali kolela na se na moi oyo, atindelaka bango mobikisi, atindelaka bango ntumwa. Yango biso na ntango oyo ya kinakimasa na lokota ya français toza na ntango oyo ya verso. Tata Nzambe akitiseli biso kwantulendo oyo tozobenga lelo Mfumu Mwanda Nsemi. Ye ayaki ateyi, enseigné biso pendant ntango molai, plus de 30 ans, kasi ngonga oyo ekoki ya ye ya kolibere peuple Congo kati na bowumbu ya mipaya. Lelo tokangami na bowumbu ya barwandais, ya solo tokangamaki na bowumbu ya babelge. Mfumu Kimbangu asengelaki biso lipanda, kasi ye akendaki, azongaki moke molimo, asilisaki mosala te. Ntumwa mosusu tata Nzambe atindeli biso Mfumu Mwanda Nsemi, ye aye kosilisa miso ya Mfumu Kimbangu, kosenga lipanda spirituel, po te lipanda oyo babelge bapesaki biso ezalaki lipanda oyo elongoli biso na bowumbu te. Yango Mfumu Mwanda Nsemi aye na temps oyo kolongola biso na bowumbu ya babelge mpe na bowumbu ya barwandais, batuti rwandais oyo bazali koextermine peuple Congo. Yango nazali kobela bino nyonso bacongolais, totelema, totelema, toyoka mot d'ordre oyo Mfumu Mwanda Nsemi apesi biso. Tobanga te, biso toyaki kati na mboka mabe na Congo, tobanga te, totema mpo mokolo wana basimbi ya mvita bakokita, basimbi ya mvita bakotema, kobunda, kolibere peuple congolais, komisation bowumbu, kobengana bapaya. Le 4 janvier ya solo bakitaka, babenganaka babelge, kasi ya babelge ezalaka malamu, oyo ya barwandais ekozala somo. Bobanga te, bokangama basa mbetu te, bokanga bandako te, bobima libanda. Ata okokoka kokende kotambola na balabala te, telema na porte na yo, zwa mifinuku, beta beta porte na yo na 3 heures na 0 heure. Congolais nyonso tu na kati na be na Congo, telema, tala souffrance, kanisa bana bazosisa baklasse, misala ezali te, kanisa bandeko baza kokufa butu moi, makila ezotanga butu moi, badiplome evai na ndako, misala basalaire ezali te. Botelema, botolongo na bowumbu oyo. Botelema bakongole, nabeli bino bakongole, botelema, botika kozela miracle euta na Israel. Miracle evandeli biso kati na Kongo, tozozela nini? Kumwanda nsema azobelela, Kumwanda nsema atelemi. Bozala biso, biso tozala nsima na ye, biso tosoutenir ye afin toyeba kotelemisa bisimbi ya mvita, afin toyeba kotelemisa bakulu na biso oyo bakenda batikela biso mabele na Kongo, batelema basoutenir biso, tokoka kobengana imposteur, tokoka kobengana baforcer nyonso mpo te biso tokoka kokonza mboka na biso, tokoka kozala na kimia, misala ekoka komonana, bana batanga malamu, kolia mpe eza malamu. Ya solo biso bandeko toza na kati na mboka Kongo, kaka telefone alo, mbongo aloso eza te, mbongo asemula eza te, nzoka toza na nyonso na kati na bene na biso ya Kongo. Soki totemi biso moko, tobengani imposteur, totika na mboka na biso kimia, tokolia ofele te, me tokoluka, tokosala, tokolia, misala ekomonana. Ya solo nabeli bino bana Kongo, totelema. Ya solo nabongisaki kunga moko ya koyemba mpona kotelemisa peuple congolais. Nakoyemba yango na Kikongo, bongo nsima na kolimbola yango na Lingala. Ingeta. Tata ngeye wavambula makanda, konsokanda nge wavanda ntoto miandi ee ee, beto twatambula ntoto mia Kongo, mutu atungila mbanza kimfumu kieto. Enzenza wasisa zintizandi, mukwiza tuyokela mbanza Kongo. Tata ngeye wavambula makanda, kosoka ndange wavana ntoto miandi ee ee, beto twatambula ntoto mia Kongo, mutu atungila mbanza kifumu kieto. Enzenza wasisa zintizandi, mukwiza tuyokela mbanza Kongo. Bino latunga Kongo dia ntotela, loseno miso kulwa tuka. Yetala buso dia fwasulwa, kwa mitantu mieto mio. Ebwa budu kule nongolo za mazulu, twaningisa tantu mukongwedi, twabunga tantu mukongwedi, twazoma tantu mukongwedi. Mbwetete kukongo yetisema, tantu mieto bameni omona, ee ee, bazei meti kwisa kukongo, idi na beti sindisi la bisisieto. Muna vangazi nzambi za nzenza, yesaskana nanga kinzambi kieto. Bino latunga Kongo dia ntotela, loseno meso kulwa tuka. Yetala bunso dia fwasulwa, kwa mitantu mieto mio. Ebwa budu kule nongolo za mazulu, twaningisa tantu mukongwedi. Twazoma tantu mukongwedi, twabunga mpe twabunga tantu mukongwedi. Bau basisa zintizau, ngindu kaka mukwiza yoka Kongo dia ntotela. Zimbanja zau nani waenda zoyoka, Zulu ye ntoto lutua. Butu na lomba ngolo mukuba fukisa, kalu itu kwenoko. Bino latunga Kongo dia ntotela, loseno meso kulwa tuka. Yetala bunso dia fwasulwa, kwa mitantu mieto mio. Ebwa budu kule nongolo za mazulu, twaningisa tantu mukongwedi. Twabunga tantu mukongwedi, twazoma tantu mukongwedi, twabunga mpe twabunga tantu mukongwedi. Bubalwaka mwa muntoto mieto, beto twabama na tambula mukese yezola. Ye twabama na dikila bwa mbote, kiongono imitantu. Myaiza ye makani mambi, imuvonda Kongo dieto. Bubalwaka kwa mwa mutoto mieto. Beto twabama na tambula mukese yezola ye twabama na dikila bwa mbote kiongono yi mitantu nyaiza ye makani mambi bonda Kongo dieto mwetete ku Kongo yetisema tantu mieto bameni yomona ee ee bazei meti kwisa ku Kongo idi na beti sindisila bisinsieto muna mangazi nzambi za nzenza yesakana nanga kinzambi kieto ingeta ingeta bambuta ya bayaya ingeta bena Kongo bakongole nyonso ya solo nkunga oyo nasi koyemba me na yembi yango na mwa bobungi moke moke me maloba ezali trop clair ya solo. Tata Nzambe ntango akelaki mokili, ye akabolaki mabota na mabota, apesaki na mabota moko na moko mabele na ye, apesaki na mabota moko na moko monoko na ye ya koloba. Ya solo, biso apesaki biso mabele ya Kongo, apesaki biso mabele ya Kongo, kuna nde tokende kotongela mboka bokonzi na biso, kuna nde tokendeki kotongela esika oyo biso tosengeli kovanda, esika oyo mitolo na biso ekundama, ya bakoko na biso ekundama, mabelo ya biso bana Kongo. Ya solo lelo mopaya ye mopaya ye korenie asa na se na mabele na biso bakoko na biso, mopaya akomi akoya kosopa makila na kati na mabele na biso, koboma biso, kosilisa biso. Ya solo ntango mopaya ayaki, toyambaki ye na bolingo lokola biso pepe Kongo totondisama na bolingo, bolingo ya ne Kongo Kalunga oyo tobenga lokota ya français le dieu d'amour. Bolingo wana toyambaki mopaya, kasi nzoka nde mopayaki na makanisa mabe, mopayaki na misu ya mabe. Toyambi ye le libérateur, balibérateur bashwali babi ba mutoto wetu e, toyambi. Tala lelo oyo epai wapi mopaya akomisi biso, tala lelo oyo epai wapi mopaya azomema biso, azokende koextermine biso. Bino kuna ya bashwaeli botelema, tobengana mopaya oyo akotela biso na mboka. Bino kuna na Kasai botelema, botala nde tozali kokufa. Totika kolanda kolia mbongo ya Hippolyte Kanambe. Ya solo Fumwanda nsima apesi mot d'ordre, totelema, tozala distrait te. Ngonga yango ekoki, ngonga yango ekoki. Ntango Fumwanda nsima atalaki likolo, abeleli kuna epai ya uta, tala pepe Kongo nde eza kolela, tala pepe Kongo na pasi, maki eza kosopa na butu moi. Ngonga yango ekoki. Tata Nzambe alati nguya wana ya nkwatulendo ya kwa kobengana mopaya oyo aye koboma biso, mopaya oyo aye kobebisa mabele na biso, mopaya oyo aye kozangisa valeur na kati na kiti na biso, amemeli biso bapoison, bamasheti, makambo ya mabe ya ndenge na ndenge ekoti na kati na mboka. Ya solo pepe Kongo totelema, tozala tia Mwanda Nsemi, parce que aza na nguya oyo euti na likolo, nguya oyo tipa tata Nzambe. Ezali hasard te ntango ye apesi date, asali erreur te, parce que vaut mieux koprévenir mutu. Soki aprévenir te, banika aprévenaki te, aprévenir barwandais bobima. Hippolyte Kanambe, tika esika, kende na yo na malembe. Soki okei te, mokolo tokotala entre minu na masangu na aleki makasi. Soki Hippolyte Kanambe oza moto ya tembe, soki bino bozosoutenir Kanambe, boza na tembe ke akozalaka wana, akolonama wana, en tout cas bose préparer, bokoyeba entre minu na masangu nani aza makasi. Ntango yango oyo, oyo aza na camarade ya rwandais, oyo aza na camarade ya baimposteur oyo baza kolia mbongo, oyo bamakango, boyebisa bango ke bamikendelaka, bamibimelaka. Biso pepe Kongo totelemi, totelemi nsima Mfumu Mwanda Semi, toza na bobangi te. Toyebi toza na nguya tata Nzambe likolo na biso, toya nguya bakulu na biso likolo na biso. Tokotelema, tokotelema mokolo wana mabele oyo akongo ekozala libéré, ekozala libéré. Nguya Mfumu Kimbangu eza kati mabele wana. Bakulu na biso ti batelemi bazozela biso. Totika kolala, tolongwa na pongi, tolongwa na keti keti, biso tobangaka. Oka lisasi to yo wana okimi. Non, tobima na balabala, tobeta ba porte, totumba ba pine, tobeta ba sifflet, tobeta ba mbunda, tobengana mopaya oyo aye kosilisa biso, tobengana mopaya oyo Hippolyte Kanambe. Ako régner na mabe na biso ti wapi? Akoboma biso ti wapi? To soutenir Mfumu Mwanda Nsemi, to soutenir ye. Botika kobanga. Ah, Mfumu Mwanda Nsemi, mukongo wana, soki azwi pouvoir, o soki asali boye, tie alobi tosangana biso ba Congolais. Tobengana mopaya, bongo tovanda totala ndenge nini tokodirige le beau gâteau, le beau pays na biso. Botika koignorer mot d'ordre ya Mfumu Mwanda Nsemi, botika kocritiquer, botika kopesa ba mot d'ordre ya bino ya lokuta ya ba journée férié. Journée férié wana tokolanda yango te, bolanda yango te pepe, koza ba distraction mpona kotika biso tout le temps na kati na bowumbu. Surtout biso toza na kati na mabele na Kongo na minute oyo, totelema, totelema, totelema ya solo. Ya ngombi namoni oza wana, telema, bela kuna na mabele na Kongo. Bandeko baza kuna batelema, tobengana imposteur. Tala, toye na kati na mboka wa bapaya, tokanisaki toyaka poto yango elola, nzoka ezali lola te. Toyaka nde kinkole, toyaka nde kibowumbu, kasi ezali important mpona biso koya koyeba kozwa ebele mpo lobi tokende kozonga, tobongisa mabe na biso na Kongo. Kasi tokobongisa yango na imposteur te, tokobongisa yango ntango imposteur akokende. Totika na mabele na biso libre, sacré, bongo tokoyeba kobongisa mabe na biso ya solo. Ebele ya koloba ezali, kasi nasepelaki kokabola bino moke oyo nakaboli na bino lelo. Mpe ya suka, nakoyebisa bino, étoile esi etelemi na Congo. Bayini esi bamona étoile wana kouta kala. Étoile wana etelemi na mabele ya Congo. Bayini bamoni yango ntango nyonso, bazali kose rassembler mpona kodétruire yango, kasi lokuta, lokuta. Nguya Nzambe ezali kaka nguya ya Nzambe. Ata bino banganga bosangani, Hippolyte Kanambe babenga banganga ya wapi ya mokili mobimba, na nguya ya Nzambe nganga akoka te. Moto akoka koboma étoile oyo azali te. Ngonga étoile oyo éclaire yango esi ebelemi. Tobanga te, peuple congolais, tolanda éclaireur na biso, tolanda étoile oyo Tata Nzambe atelemiseli biso mpo toyeba kolonga na bowumbu ya solo. Na suki wana, matondo, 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 ingeta.